Original. Bonsoir, bonjour, na bandeko na nga nyonso, nga ndeko na bino ya mwasi na kombo ya Bijou d'Or. Lelo la memeli bino kaka lisolo na titre na ngai Mosinzo. Ndeko na nga moko ya mwasi na Congo, avandi na kitambo abengi nga alobi na nga mama Bijou mekana nkobeta lisolo oyo ngai na bota ngai na koli na ndako ya tata mwasi na ngai. Na ndako ya tata mwasi na nga donc yaya ya papa na ngai. Famille ya papa na ngai babotamaki bazalaki nombre de 6, bazalaki 4 filles et puis 2 garçons. Papa na ngai azalaki deuxième, liboso ezalaki mwana mwasi oyo ezalaki tata mwasi na ngai esika ngai na bandaki kovanda. Après papa na ngai, après 3 bana basi lisusu balandi, mwana bango ya suka azalaki mwana mobali. Siko na ndako ya tata mwasi na ngai azalaki na nga, azalaki na 3 sœurs na ye na kati ya ndako wana. Tata mwasi na nga azalaki na bana mibale, moko oyo alandi papa na ngai na nsima azalaki na mwana moko, mosusu so azalaki na mwana moko, et puis mosusu wana abotaki te. Tozalaki na ndako na biso au moins na nombre ya bana 4 na kati ya ndako wana. Na biso 4 oyo tozalaki ngamu tozalaki mukolo na bango. Tata mwasi na nga lokola abandaki ko azaki femme d'affaires, abandaki kotambola mingi, kokende ba Brazza, kokende ba Togo, kokende donc abandaki tambola vraiment mingi na ba pays d'Afrique. Azaki commerçante. Mobali na yepe azaki commerçant, mobali na yepe abandaki ko bouger, abandaki kotambola mingi, en tout cas kokende na ba Lubumbashi, kokende na ba Équateur, koyaka na ba Fufu, donc ezaki ndako moko penza ya ba commerçant. Siko soki papa na soki tata mwasi na nga a voyager eloko na bandaki kaka komona mabe na kati ya famille wana e bandaki kozala ke soki tata mwasi na nga a voyager mobali ya tata mwasi na nga na sima bandaki kotikala kokomisa baleki ya basi na ye baleki ya mwasi na ye basi na ye elingala nzambe abandaki kokomisa baleki ya mwasi na ye basi na ye. Donc tata mwasi na ngai ya leki babandaki kokoma soki tata mwasi na biso azali te babandaki na bango kobima na mobali ya tata mwasi na ngai. Ngal na tellement azalaki mikolo ya bana oyo bazalaki na kati ya ndako wana na bandaki na komona makambo nyonso tout mais moyena loba ezali te parce que ngai nautaki na famille ya papa bango wana bazali bana ya bamama. Tellement lokola ngai nautaki na famille ya papa donc na bandaki kozala lokola naza moi réservé parmi bana misusu bazalaki na kati ya ndako wana. Ngala bandaki ko se sentir moi isolé donc par rapport ya bana wana bazalaki babandaki komona ki bango nde bakolo ndako. Mingi makambo bandaki ko sala mata misusu enga na moni mo batata mwasi na ngai mike ba oyebisa nga balobi en tout cas makambo etali yote soki omeki koloba ozana problème na biso. Na bandaki na kotala makambo surtout ndenge ezoleka. Nga pe na bandai nazaki na kaka na maîtrise nazaki na âge ya 10 nazaki déjà na koli nazaki na 18 ans nazaki pe na ba chérie na ngai. Papa mobali ya nani ya mobali ya tata mwasi na ngai série moko abekaki na nga en tout cas na kebisaki ye nayebisaki na lobi ke soki ameki na yebisa tata mwasi na nga makambo tout elekaka na ndako wana et puis na kondima na mona pasi na bima libanda en tout cas vraiment ngai na boyaki na bandai ko boya makambo oyo mobile ya tata mwasi na nga bandaki kosala. Donc eza ba misusu ko bango mongo misato na bakoma koyoka na bazua grave. Siko tata mobile ya tata mwasi na nga bandaki koma kolinga mingi oya muke soki oya muke alobi mobile ya tata mwasi na nga apesi mbongo siko tata mwasi na nga mukolo bandaki ko comprendre te ndenge nini leki na ye azala na mo ya ebele par rapport ya ndako mobimba. Parce que leki na lobby c'est mec ya biloko esilo mona mbongo ebimi. Mais tata mwasi na ngai ya mukolo tellement azaki na ye alingaki bandeko na ye azaki vraiment na ba pensée ya mabete. Donc to bandeko ko vivre bongo tata mobala tata mwasi na ngai salaki vraiment salité na kati ya famille wana abandeko bima na les 4 sœurs. Et ko sala ke mobala tata mwasi na ngai suri moko akomi malade.
akomi malade akomi malade azalaki na sucre azalaki na tension akomi vraiment malade ti ale mobala tata mwasi na nga akufi mobala tata mwasi na nga akufi na baafrike kuna toyebaki na biso te toyebaki kaka wi mobala tata mwasi na nga akufi azalaki na sucre azalaki na tension en tout cas toyebaki na biso eloko te totikali mpe kaka bongo tata mwasi na nga mpe atikali kaka kobundala na baleki na ye ane moko eleki deuxième année tata mwasi na nga akomi malade kobela tata mwasi na nga makasi okende kutu bacommerce wana eza te mwa pasi ebandi kokota na famille nga nazotala na nga kaka bango boye naotata tata mwasi na nga bandi kobela nabandisi konga motema lokola nakola nazalaki na nga vraiment éveillé nazobande koyokela tata mwasi na nga wana mawa makasi mais nazalaki na nga na idée te ke o tata mwasi na ngai mobali na kokufa tata mwasi na maladi oyo eya ya mabe babili o mwa ndenge wana tata mwasi na nga banzobela papa ale tata mwasi na nga akoti hôpital bacousine na bango mosusu batelemeli balobi ke oui il faut basala ndeko na bango cousine na bango examen baleki na ye propre baboyi balingi te balobi non bokaniseli ya na biso mabe bosala ye examen te ti tata mwasi na nga mpe wana ayaki kokufa tata mwasi na nga akufi batata mwasi misato oyo batikalaki wana ngai na ye kozonga na ngai epai ya papa na ngai famille ekomi bakabwani parce que ndako yango mpe ezalaki ya tata mwasi na nga sombeli na mbongo te ezalaki mpe ndako ya kofutela topanzani eye kosala sikoyo mwana na bango ya suka moto abandi susu maladi mwana na bango asuka te donc 5e na bango ya mwana mwasi parce que mwana na bango asuka aza mwana mobali mwana na bango asuka na papa na nga bayokanaka te bato babandaki koyokana moke tokokoloba kata mosusu bali 4 batata mwasi na ngai 4 wana mais bafrère mibale bayokanaka na bango te papa na ngai na papa na ngai aleki bayokanaka te papa na biso aleki toyebaka kutu nouvelle na ye na kati ya famille te eye kosala ke tata mwasi na ngai oyo ya 5e abandi maladi abandi kobela loka mpe bazalaki na bacousine bazalaki na bafamille mosusu ndenge nini boye vraiment nzoto na oyo esili babiloko mwa ndenge wana il faut sala examen babiloko mwa ndenge wana bandeko na ye mibale ya basi wana bazalaki na ye na kati ya hôpital tellement na mokolo mosusu bandeko na ye ya basi wana bango bande na bango koboya basalisa leki na bango wana examen bandeko wana bazalaki te cousine moko ayaki avant abande kosolola bien na médecin oyo esika ndeko na bango azalaki na mama ye bakopere na ndeko na bango wana balobi ayebisi en tout cas nga vraiment babiloko nazomona ndenge nde cousine na nga akomi nazomona mpenza on dirait bamaladi oyo eya vraiment salama donc ndenge eza wana asala ye examen général docteur alobi oui na osala ye examen général alobi oui sala examen général mais kopesa résultat wana na maboko ya basere na ye mibale oyo bazoya kolala awa te en tout cas pesa résultat wana na maboko na ngai mokolo mosusu mpe kaka boye oui baye bakutaki bango tu na kati ya hôpital wana bade sere wana na sere na bango na mwana na bango ya 5e wana et puis bacousine na bango lisusu baye alimuke te boye médecin aye alobi na nango aza ye na nango mpenza aza responsable na nango aza mokolo nangi nasolola na ye mbala moko sere na ye propre sere ya tata mwasi na nga aza maladi wana propre alobi o ngai sikoyo nga cousine na bango wana mpe alobi no tokei biso mibale bakei na nini na bakei kuna na cabinet ya médecin médecin afungoleli bango enveloppe apesi sere na ye propre abi baresultat ndeko na bino nasalaki baexamen parce que bamodele nga na biso tozomona bamalade malade ezoyebana te botraité oyo ebimi oyo bosali boye diarrhée ezosila te babilo mwa ndenge wana yango wana tosali examen général ya résultat yango oyo ntango ye tata mwasi na nga wana afungoli enveloppe atali
asimbi mutu abanzolela abina kufie nga na kufie nga pe na kufi nzambe siko kuzina bango alobi oh nini eza nini abwaki ni enveloppe abinga pe na kufi sesinga pe na zwi maladi babi ozwi maladi pona nini o te na bande na simba basalite na ye nde nasalaka boye nga pe na kufi wana pe mususu aleba ye wana babandi kolela bango mibale bazolela mutu aza maladi te bango bazo komilela bango moko baza komilela bango moko ke nakufie nga pe nakufie ndenge tozalaka na ye sesi biso pe tozwi maladi ye médecin alobi non malade ekoki kozwa te ke opo bino bozalaka na ye bolalaka na ye non maladi wana ezwaka na modele ya boye te soki bozo se senti ke bino mpe bokozwa maladi mpo bozalaka na ye boya mpe bosesaka examen batata mwasi nanga bakomaki mal à l'aise donc ti tobombelaki nani babombelaki leki na bango santé penzi ebebaki kaka ti tata mwasi nanga wana akufaki ekomi 2 mobali ya tata mwasi nanga akufaki tata mwasi nanga oyo abokolanga akufaki mwana bango asuka ya mwasi akufi natikali na de tata mwasi nanga wana mama donc kaka tangu nani ndeko na bango wana akufi bayeki koyeba ke wi ndeko na bango akufi na maladi na ba maladi oyo eya oyo bango mibale bakota susi ya kosakana te yango wana nalobi mwa mingi namekana nikopesa conseil et puis na continuer koloba vraiment nga nayebi te nayebaka na nga te leo nini yango ekokosalama epe leo nini yango ekokozwa mutu yo mutu ovandi mpenza boye kobima na mobali ya ser na yo kanisi mpenza ndenge ye mobali wana ndenge mobali ya ser na yo atraitaka ser na yo akotraite yo bongo te akosakana na yo soki doki yo mwana mwasi ozala mayele jamais okoki kosala eloko ya bongo parce que ndenge mobali ya ser na yo abatelaka mwasi na ye akosala yo epa na yo bongo te akosala yo epa na yo ekozala bongo te epa na yo ekozala kaka ke asakaneli yo asali soki ndenge nini epuis jamais akoyebisaka mwasi na ye ke nabimaka na intel croyant ke soki oke kosala na yo kutu mosinzo na yo en hier ya mutu oyo ya mwasi oyo yebi na yo ye te ta mosusu mobali wana kokozwa na mwa valeur par rapport osala mosinzo na mutu oyo oyebi osala mosinzo epai ya ndeko na yo osala mosinzo epai ya camarade na yo bota ndenge mosinzo esilisi famille esili likolo ya mosinzo mobali ya ser na yo aza ya yo te ekozala kutu na ide nini kutu ekozala ke wi mobali ya ser na nga nalinga ye obe mobali ya ser na nga alingi nga nalinga ye moko mpe mobali yango ya ser ifaza mpe mutu aliboma te ifazala mutu aliboma mpo okende kolinga leki ya mwasi na yo d'abord soki deja aza na ide ya bongo seka aza kaka mobali mabe donc ngai mpo na ngai boye ntina silisaki lisolo na tuni nano ngai ya na maladi mwana mwasi apesi nga lisolo atikali koyeba yango te mpo na ngai namoni kaka mobali wana mutu aboma bango nyonso tu baser wana ye mutu abomi famille ye mutu asilisi famille ebele nga mibali baza na Kinshasa ebele nga mibali baza na mokili soki na Congo bokangani kaka ndako moko bino soki bozoliaka esika moko pourquoi mpo na nini ye mobali yango ya ser na bango wana yebaki aza na ye na maladi abi bon tika na boma ta mosusu akotaki wana azalaki deja na biti na ye na koti nazoboma nazosilisa famille oyo donc soki mwana oyo soki ndeko na biso oyo apesi nga lisolo oyo azalaki mayele te me ye pa kende mpe na katikati ya batata mwasi na ye oyo basila donc kaka nde nalobaka il faut mutu kozala mayele soki mobali ndeko azolinga yo komeka kutu te po ezaka po asakana na yo ndenge alingaka ndeko na yo ndenge asalelaka ndeko na yo asalela yo yango te epuis ye mpe mobali ndeko yango ya yo ifazala mpe mutu aliboma pona alinga yo donc eza elo mo pona nga namonaka ekoki kosalama jamais donc mobali soki aza ya mutu malamu kutu koyeba mwasi na ye te oyebi mwasi na ye te
obimaki na nzela lingi yo bolingani tam suku to koza na chance par rapport oyeba mwasi na ye soko oyebi mwasi na ye mingi ezala akake asakani na yo atiki na ye yo ma ozwa ta ko bala yo tia so na place pour na sœur na oyeba ke na bali interne et ça la matin d'abord yo mo d'abord so za na babiloko bon la mutu jamais okolinga mobala sœur na yo jamais jamais peut ba jamais mobala camarade na yo kolinge pourquoi tala likolo ya bosinzo bosali masumu et memi efuteli bino lifuta mabe bas dessert wana o batikalaki bango pe batikali ya bango kutu eumelaki te tellement bazwaki on batiaki on na mutu ya bango eumelaki te donc bakendeki basalisaki ba examen bango surtout mibale bazaki na malade babandai na bango komelaki si mais eumelaki te donc bakufa oyo akufi mois oyo 2 mois elandi mususu akufi donc tous les 4 sœurs bakufa pona kaka mosinzo donc lisolo epesinga pasi mingi komona bazo batina ba niveau wana donc mobali ya sœur na yo jamais akoki kolinga yo koleka sœur na yo jamais akoki kozwa yo na valeur akozwa yo na valeur te akozwa yo asakani na yo et puis atiki yo yo moko d'abord ndenge oza wana soki mobala sœur na yo alingaka yo tarango déjà na mutu na yo ke eza eloko mo eza impossible parce que ye mobali wana zoya pona azwa yo pona asakana na yo ba masumu aboye ngala ememaka oba ya masinga matembele pinze ebenda famille mobimba esili ndeko nanga ya mwasi alobi mama bijou ndenge ezali boye famille yango ya papa na biso eza na bokabwani kosakana te au moins ke kutu batata mwasi na ya batata mwasi nanga tellement ata kutu bazaki na bamabe na bango mais babanda ekoyokana biso bana o to boto to za ba cousine ya ba cousine ba mama na biso ba cousine banani toyokana kate do soki mi baleka basangani boye ba msusu bayoki batie misu il faut basala tout ba panzabino donc toyokana kate attente ya malamu ezalaka te na ebite soki ezalaka nini famille ya côté ya papa na en tout cas eza vraiment il faut basambela makasi parce que donc les denoko la papa na ngami bale bayokala na bango te papa le ki la biso na bota na ebana na ebele biso pe tozali bana oyo ba pauvre ya batata mwasi na batika donc to panza na mutu na kwena ye donc moye bo sangana debo vanda ezate na bana basi na bala mibali comportement ndenge moko bana basi kutu e bana mibali kutu non parlons pas bana mibali kutu ba panza biso ya kosakana te conseil na ngai na journée à lelo na toli o nga na pesi na titre na oyo ya mosinzo na pesika ake mobali ya ndeko aza ya yote mobali ya ndeko azali ya aza mobali ya ndeko na yo akolinga ndeko na akolinga yote ndenge moko ndenge alinga ndeko na yo donc soki azolinga yo donc na mutu na ezaka ake nasakana na fi wana na tika ye nasakana na ndeko mwasi na ngala tika ye jamais akoki koloba ke oui nazaka na sœur na ye na bala sœur mususu et puis na ba famille nini na ba famille mususu makamba bon ezana ngo autorisé mais na famille mususu makamba bon elekaka nango te et puis na idée nini salama nango te et salama te bandal lelo tie bande ko si mukile kene ko suka ye tata mwasi ya liboso azaki na ye na problème te ya lingaki bandeko na ye bafutaki ye mabe lokola bafutaki ye mabe bake bango nyonso siko soki batata mwasi ya mike bango bayaka na malade nde bamemi siko bamemi tata mwasi ya mokolo soki ye mobali ya tata mwasi ya mokolo ye mpe yaki na malade batata mwasi na bazwi penza parce que boyaki kosala mabe epi biso surtout tokende donc mobali ya mutu aza ya mutu malamu kutu azata mwasi oyo yebi na oyete batumi bakoma na bakolo baki mobali ya mutu azalaka te wande toyoka na biso mais mobali oyo ya mutu oyo yo yebi ye mobali ya sœur na yo
mobali ya cousine na yo, mobali ya camarade na yo, il faut pas kolinga kuzala kutu na idée ya kolinga ete. Parce que akolinga yo lokola linga camarade na yo wana te. Akoyaka apona asaka na osoki mwasi na ekuta ndako ayebi akoboya yo. D'abord babiso ba bijou déjà ndenge nazala déjà na zamba eloko mo ya bongo na mutu. Nakoki kozala na pensée ya mabete na vie na ngai. Ete ya ba mama, ete ya batu oyo bazala na ba comportement wana, tala 4 sœurs. Ndenge basili. Soko tali pe bien, tamsu tata mo pa no pesa bango eloko. Tata ku tapesi bino mbongo. Hein? Ebela mibali baza mbongo baza balabala baza bango ebele soko bando lukozwa na yo penza ya yo. Ata aza na basi misusu me basi yo yebino bango te. Keyo ke no linga mobala ndeko na yo. Esopa bango bakufa pona mabe na bango. Donc basepela na liwa ya batute. En tout cas na sepe na liwa na bango te mais quelque part. Donc babukika o bango basalaki. Donc ndeka na loba aza mato ya koyoka ayoka mobali ya sœur na yo aza mobali na yo te, mobali ya camarade na yo aza mobali na yo te, mobali ya cousine na yo aza mobali ya cousine na yo te, ata bolongwe banda awa ti bokomi na miniki kozala na idea mabete ye pe mobali wana aza na idea mabete. Donc c'est ça conseil na nga yango, conseil na nga na pesa bino yango yo. En tout cas mosinzo eza mabe ba maladie oyo mingi nzamba donc atika ngo mingi pona makambo bongo. Donc ndeko na nga ya mwasi okoyoka ngai parce que na otindela yo lien vraiment na pesi yo merci et puis na sepeli na comportement na yo parce que oyebisa yango lobi mama bijou nga nazaki na kati ndako wana nazaki déjà jeune fille papa wana a déranger la modèle union surtout mena tikala ko cédete moi ça za la bongo olobaki onzima kuto kufa na yo nzala parce que ka mbongo ezaka epa na yete hein est-ce que na mokilo to luka ka mbongo muto suto zo luka muto aza pemene onga na lingi oyo lingi to luka ka mbongo te mbongo mtesala mokilite hein muto muso ko nzima a vanda na ya kufa donc ya kufa na e pauvre ma ko sa masuma bongo te wana eza ba masumu mo bo nzamba alimbisa ngo te. Mobala camarade no botambola na ye camarade na pesi ko yo no lingi nali kamni oyebi mwasi na ye nzo yo ya rolia ka ye na sima nali kamu nini zwe ya yo kende ko linga ta mobala batu oyo yebi na okutu mwasi na ete po ngala lobi ke ngala kondana na ngate na koki jamais ko condamner bino ba obozora bibala batu na koki na ko condamner te parce que yo mto linga mobali wana te soki pe mto linga mobali wala okanga ki pe na makasi te. Mais ya mutu oyo yo oyebi eza mabe ba malédiction famille esili likolo ya ki malédiction 4 sœurs bakufa nde tozolo bakufa depuis ba likambo babanda ko kufa oya liboso akufi déjà ba 6 ans ba landa litala ikara 6 ans tina lelo 4 bake eza masumu. Donc mobali ya mutu oyo yo yebi eza malamu te parce que akoboya lelo mwasi na ye pona yo te akoboya mwasi na ye pona yo te parce que so mwasi na ye yoki awanga na yokutu d'abord soki awa donc na yebi même pas OK olunge pourquoi pona mbongo pona mbongo penzo bikwina longolika nini na yebi mutonga awanga nanga n'importe quoi tozala vraiment tozala basi openza wi oyebi ke winga mama lamu kutuna kufa na ngala nzala ke na sala buzoba na sala buzoba la ngata msuna na sala buzoba la ngata msusu na esika batu bayebi na bango ngate mais na koyiko sala buzoba te na mobala sœur na ngai na koyiko sala buzoba te na mobala camarade na ngai lelo camarade na wa memio quelque part yo na sima lobo zongi na yo ozongi na opona nini donc buzoba mama bijou alingi bino mingi mama bijou apesi conseil nga na pesa na conseil na tanga na komba mutu te na yebisi bino déjà ke masolo ekokanaka na koki jamais ko boya ko beta lisolo moko parce que lisolo nyoso tunga la ko beta et ozala déjà na bato basi ba kutana na makambo aboye
donc naza nzambe te ndenge nalobi na bino nalobaka na bino mama bijou aza nzambe te mama bijou azobeta masolo oyo bazopesanga mama bijou beta na beti donc nakoki kozala pe na magie te nayebaki bato nyonso to baza entourage nanga oyo asala vraiment bolimbisi na bato nyonso to bazomona ke mama bijou so abeti lisolo abetelaka intel mama bijou so abeti lisolo non bozokende mpenza mosika kote donc lisolo masolo ekokanaka lisolo na lisolo eza na kopi nango nalingi bino mingi napesi mbote na bandeko na ngai nyonso bisika bazali donc famille mosi mobimba napesi bino babizu ya Derrick ya na ngai ozala na kati ya motema na ngai napesi mbote na bakopini na ngai nyonso to bisika bozali napesi mbote na Jolie na Belgique mama Jolie napesi mbote na Bijou la Blanche na kati ya Congo napesi mbote na ma copine Maggie napesi mbote na mama Viviane napesi mbote na mama Meje mama na Kevin napesi mbote na ngai lisusu na ba mama ya bolingo nyonso tu na lingi bino mingi mama Yvette kande to sololaki donc boza na kati ya motema nalingaka bino mingi nayebi ke bino pe bolingi na nga bolingi nga pe mingi napesi mbote na bana tout ya Bidor TV donc musala na biso ezokende kitoko en tout cas merci na bino ba courage ka ndenge toyokanaki à partir ya semaine prochaine bo banda kosala ba émission mama bijou azawana kaka po na bino mbote na nga lisusu na yaya na ngai bébé na Belgique ya bébé molebe na kati ya Belgique quoi nazo sepela tela nga mwa ba commentaire o sepela na ba émission na nga elo mama bijou alingi yangwana donc nga la ba tanga ba komba ba tumingo nazo mona baza ko soutenir ngai peut-être tam na ba commentaire na bino peut-être tam so bengi mama bijou o sala ta moi reproche tam so bengi mama bijou o kumisi ata émission asalaki mais za mutu mususu ata ozo mona ata ozo sala ni ozo benga te ozo sala eloko te ozo tuna tateki mama bijou na koyi ko aider na nini te donc wana eza malamu te parce que tolobi union fait la force ngala za na besoin na bino bino pe ko na besoin na ngai donc ya bébé na Belgique il faut ma ba bisou ebele na lingio mingi Louise mobali ya Andoya na Colonne mama Louise na yoka la ba bisou na pesi vraiment bana nyonso to ya potombote na pesi lisusu donc famille na nga lisusu mbote la linga bino mingi bana nga ba bisou na pesi mama na nga na Congo esika zali ba mbote donc mama bijou alingi bino mingi boza vraiment na kati ya motema na ngai donc prochaine émission bientôt bozwa lisusu bombe tozali titre nango ezali mosinzo donc mosinzo eza mabe tala mosinzo ememi kufa na kati ya famille esili ekomi kaka tozalaka na batata mwasi na tozalaka na bamama bakende mpona nini mpo babimaki na mobali moko les 4 sœurs mawa mingi bisous na lingi bino mingi bozanga te ko s'abonner na chaîne nanga Bidor TV masolo ya sika bo s'abonner vraiment massivement na kati ya chaîne oyo naza ya besoin ba 1+ na bino ka ndenge na salaki émission mo bena lobaki ba minanga tout ya Facebook ngana lingi bino mingi mais mingi bokomela nga na messenger ki bo benga kangai donc kobenga eza vraiment ko enaza ko sepela nango te par rapport ya ba message bozo koma soki bokomi ba message nazo tanga il s'agit ko répondre nazo répondre na tela ki bino lobi ba numéro mo ya téléphone kala mingi te ba émission na ngai bando kota na ba numéro ya ba téléphone o bokoki ko banda ko benga na yango messenger na nga en tout cas bokoma bo benga te bokoma okomi mama bijou ko répondre yo il s'agit siko ya ko benga na oui mama bijou yebi ke oui tozo dazo benga mutu o parce que ngana to wana masolo ya misala papa musala place wana elo mususu ezati na lingi bino mingi s'abonner massivement na kati ya chaîne ya mama bijou donc bo sepela bo banda kozwa ba conseil eza toli epesameli mutu nyonso tout aza droit ya kozwa 1+ na katikati ya émission nanga ya journée ya lelo botala ba recette mama bijou alakisa bino biloko ya ba recette mama bijou atela bino ba émission pourquoi pas bozwa ba musicien na kati ya chaîne nanga pourquoi pas bozwa ba théâtre na kati ya chaîne nanga nyonso eza na projet
Donc on est ensemble. Ba bisous bisous na ninga bino mingi ndenge pe bino bolingi nga bayo.